Bonjour ndeko. Bonjour ndeko. Match eza annulé, okoki koloba nini? Bon, match annulé, façon que match yango ezali tosepeli nango te parce que eloko ezobetama na football na biso Congo na pays étranger ezalaka te. Biso ba mania tosombi ba billet na biso toye toye. Problème eza ndeni? Problème eza boye, bango bataka Renaissance baye ozwa ba drapeau. Ba drapeau ezalaka na ba coin ba coin wana, oyo ba corner. Baye ozwa yango bakende yango, kokende bakende yango comme ça de match, comme ça de match alingi te. Akati match abi match à rejouer. Tosepeli te parce que match à rejouer. Bato ya Renaissance nde bakimi match. Bato ya Renaissance bakimi match, bakoka match te. Bana eloko bazali na bazali na match te, bakoka te, bapoli. Bato biso DSP tozwi wana C'est bon, chef yango bakisa nini? Papa, po bolukela biso équipe ya niveau na biso. Po ba Renaissance ba vita bango nyonso tu ba bebe. Bazokosa. Bakoka te. Na terrain drapeau ebungi. Eza soni. Deringi ayibi drapeau Kazadi. Likambo eza awa ya likambo nini? Bajoueur drapeau ebimi na ngambo na bango, banzete ebimi na ngambo na bango, toyebi te soki bakati match biso tokobandela match toyima na zwi drapeau te. Ebongo ba billet bosombi? Biso ba billet tosombi, bakozongisa ba billet. Mais match eza ya rejouer te, po commissaire du match amoni da makambo eleki kuna wana, eza betise basali. Première fois namona alina futi ekipe ayibaka drapeau, ezaka Renaissance. Nga nalobi boye, nga nalobi bazongisela nga mbongo na ngai ya billet na Regretter le comportement ya Dering parce qu'avant match Kazadi aza na deux cartons jaunes, mais on ne savait pas à se retrouver na terrain aye kozwa drapeau. Bon, toyebi te après suite babengi deux. Moto azwi ba drapeau wana Kazadi. Kazadi aza suspension, mais aye na terrain ayibi ba drapeau. Vraiment to regretter na comportement Dering. Mais comment joueur akokoma na autorité ya kolongola ba drapeau na stade? Atelemaki na coin ntango bajoueur baza na vestiaire, bazobima, ye etelemi na coin, bandi ba cérémonie, après alongoli ba drapeau. Renaissance ayeka kozwa banzete. De toute façon bango bazongisa. Maintenant sikoyo mpona ba billet bosombi, bolobi nini? Mpona ba billet wana basombi, toyebi décision te fédération akozwa mpona match oyo bareportant, mais toregrete parce que tosombi ba billet 3000, mais match ebetami. Kokota no ya pasi, fo no babotola biso babillet, ozokota babotola no babillet. Normalement football na biso eza organisé. Donc original akimi match? Original nde moto akimi match. Problème eza awa, eloko moko tobayi nao na fédération na biso, baa na autorité te. Jamais joueur a deux carton jaune aya okita ntina terrain azwa drapeau akende. Kazadi en plus, na loi football il faut basuspendre Dering mpo terrain eza ya bango, baa na droit ya supporter biloko nyonso na kati. Il faut basuspendre ye mpe faut basuspendre joueur, joueur abeta te, akita ntina kati. Toregrete na football ya Congo te te so babanga abe minoko na mboka oyo, toyebi te. Équipe malonga te parce que ta makambo asali. Na ndenge nini? Normalement match eza te, nakotobeta match tellement kokili match te, ayebi ke non. Balobi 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 Kazadi moto ayibi drapeau. Kazadi moto ayibi, bazwi ya vert. Ngai nalobi oyo bazwi ya vert, ya vert nde moto na biso azwi. Balobi balobi abimi kota. Kazadi moto azwi, moto akosa yo te. Kazadi, Kazadi azwi te, akei na yango, ayibi drapeau. Oui, chef. Un joueur a deux cartons jaunes, un stade koloba nini? Sadio ayibaki fita boye, ayibi drapeau, atie na se. Biso tokobeta te soki ayibi, soki toyibi. Sadio ayibaki fita boye, mo Sadio ayibaki fita boye na match. Dering amonaki match eza nango te, abeta matati drapeau. Dering mutayamba, Dering mutayambi, Dering mutayambi, Dering nde faya aza sécurité ya stade, nde mutayambi. Imana na Renaissance ya bazonga na bongo, distre biso. Tobetaka contre Vita. Olamukela bango so même Kazadi, Kazadi aza na deux carton akobeta te mais akoti na terrain aye azwi drape akimi nango po bakotobeta match te. Balobi ebimi kota Renaissance. Na Linafoot, Linafoot organise championnat monene boye, championnat drapele eza emwani te, yo kaka pesa mosusu te, boso file tobotoka pesa mosusu te. Osengi na Linafoot asomba bakamera cache, basoka mera cache elaki makambo osengaki ezala te. Nani ayibi yango? Kazadi. Balobi ebimi kota Renaissance. Kazadi aza na deux carton jaune na liste ma toza te, osila biyo terrain mpo nini? Siko mpona babiyo bosombi olobi. Chef, gouvernement azoyoka nini? Okoki koyebisa gouvernement atelema makambo etali bamatch, mpo makambo oyo elobaka lebelio na stade. Yo joueur, yo oza na carton, yo joueur oza na carton, okóma na stade na terrain te, ozwi ozwi drapeau. Sadio aza moyibi, Sadio aza moyibi, ayibi aza moyibi. Ayibi nini? Balobi ebimi kota Renaissance. C'est un joueur qui n'est pas aligné. Sadio aza joueur te, aza nganga, ayebi badrapeau, akimi nango, tokamwa. Balobi ebimi kota Renaissance. Bango bato bayambi biso, bango bato bayambi biso, bango bayambi. Tokopona match oyo te. Tokopona match oyo te. Sadio ana carton jaune na kati ya terrain, aye kosala nini? Ezalaka te. Bakasaki nde bayiba mpe club, bakoyiba mpe Renaissance wana, eza fibo. Babi bokimi. Bagane na forfait, opération 3 points, bango opération 3 points. Mais balobi bokimi match. Bakimi match. Première fois joueur ayiba drapeau, première fois Kazadi ayiba drapeau. Wana bango te. Kazadi ayibi drapeau. Papa, papa, landanga, landa ngai. Mukuna, Mukuna po aganye Imana, po ekotubela. Bana bayibi bana babi Sadio, balobi Sadio. Aosali na terrain, yo na suspension na deux carton, ayibi drapele. Bango Renaissance, biso biso na Renaissance akimi match te, mais sazo passe ekipe ade eza Imana akimi biso. Sadio aza moyibi monene, ye akochange te, ayibi na entraîneur Otis moyibi, bayibi badrapele bake nango, me tokobeta bango. Biso na fibo, biso na fibo, tobenga na bacommerçant, tokobeta bango, bazwa 2-0. Biloko ya bato.